Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Merci beaucoup d'être connectés, mes amours, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Vous informer sur notre souci majeur. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez. Et que ça, la biso, vrai kitoko. Ok? Toujours continuer car le sujet à Femme Tamar. Bon, il y a deux choses. Ma vidéo, dans notre côté, la bino récemment. Bon, mon vidéo à Femme Tamar. Comment est-ce que Azwaki prophétie? Il y a prophète Néma Sikatenda, en tout cas, pour naïe à trouver qui ont ma bé. Je sais qu'il y a des gens, on va juger que Azo boudé prophétie, pourquoi orgueil, tellement, Aza orgueilleuse, tellement mikolo oyo, makambozo lobama, na kombo naïe. En tout cas, bandeko, naïbité, je sais pas quoi dire. Naïbi nangate, naïbité, je ne sais pas. Zamba Lola Asunga. Moi, je vous dis, Zamba Lola Asunga, parce que, mambo, les lots comme dans les réseaux sociaux, ça l'ensemble va commencer à scandale trop. Oh, mambo, faut tout le monde envoie ba wera, ba jibé, ba Fabregas, ba petit fali, bango ne faut pas ça ba blog ba scandale. Mais les lots, ba yembi, ba pasteur, bango ne ba mata miniature, ba zola qui s'abisso bizaleli. Faut tout le monde mambo, nani ba binafilé et pas peut-être ma toi théâtre mais les lots araba sel lanzam des gars surtout à non de to bandi boy. Alors bon je non Femme Tamar te bandeko avant la la vidéo ya papa ya Femme Tamar ndenge azolo ba pona mwana na oh il est encore jeune hein, papa Femme Tamar donc c'est que Femme Tamar ça m'a mukoloté papa de azo nous gliang. Alors avant d'acheter la vidéo, bon, juger nos Femme Tamar à 100% et surtout par rapport à la vidéo où le prophète Néma a appelé ça qui est prophétie wana devant tout le monde. Bon, mais quand on juge à 100% c'est parce que il y a aussi des gens où il y a lingaka, appelé ça prophétie en public. Et surtout, sur Kaza Moutumo, Ayebani déjà batupé Bayebi. Parce que Femme Tamar aujourd'hui, Tozo Lobele, c'est parce que Ayebani a un star. Alors, star, au peut ça est prophétie devant tout le monde et surtout dans ma cambia katia famille nae eza vraiment bien té soit au lobelier na lito yo longoli micro soit au lobelier en privé parce que yepé Femme Tamar bouda ki bon parce que moni que non ah yepa ne ma ebinga ta zo nga simsa nga touche moni tellement pas un esprit abandon la kati nae yango kenda ki pe bon alors to développons na katia émission o nachi la binona no vidéo ya papa ya Femme Tamar boyoka ndenge azoloba pona mwana na ye boyoka na matoi na bino et puis na koche la bino vidéo ya ye moko Femme Tamar à répondre par rapport ya taille na ye bobi ya saki vidéo moko alobi ke non ne bomona nga boy naza na taille fanda na bomba makana ba robo na taille ezaki vraiment langage mo ya ba païen c'est ya ba incrédule langage wana eza esprit ya séduction. Est-ce que nous avons besoin de ta taille? Donc, yomo aura bien tenu la tabarobe, n'a la tina qui la tabarobe. Donc, en tout cas, on est tout ça qui bat tout libakou. Alors, vous comprendrez, Azam Moutouan a vitesse sa parole, Azam a brisé, surtout sa façon de parler, a la communication, Azam a langage moya komi kitisate. Au-delà de tout, c'est une savante de Dieu, Nzambe mo ayebi. Il faut l'excellent en brisement. En tout cas, c'est Nzambe pese komi kitisa et l'obéli, il y a ba chrétien. Parce que yo pasteur aux on est lobé ba yankebo ma bé mais ton juger à 100% toi banzam bété pour ton juger mais sans plus tarder mes amours télévision et sa radio té nachi la bino audio il y a papa ya Femme Tamar boyoka et lokozo lobé la biso et puis nous allons revenir tout juste après pour commenter. Let's go. Papa Louison Bateko père biologique ya Femme Tamar et c'est mon nini ça là yo comme na mwana na yo Coton dit c'est belé ngulupa ya Paris. Est-ce qu'on dit m'a rappelé qu'un jour moi na yo à Liposo
akosangisa bato ebele boye Paris eza blague te et puis na moment malili boye neige ezokwea kuna libanda me bato bazoli plaisir nini mpe sengo nini oza na yo? Bon, ya liboso nakumisaka nzambe. Amen. Nakumisaka nzambe. Amen. Pona koloba ke koyeba kotondisa batu boye. En tout cas, à l'âge de 11 ans, makambo déjà emonanaka. Sikoyo ebandika ko manifester. Et puis na nukote manifester. Na nukote manifester. Vraiment on a oyebi sabino. Amen. Amen. Peu importe quel mal oyoboko mona otoki omona otoki oyoka vraiment bonzambe zaliawa on a koloba na binoka bongo. Le papa lui zota mozolo ba bonzambe zaliawa on dirait yomoko papa na yozo prophétiser déjà maloba malamu parce que obiso to mona lelo to mona ngo déjà to mona ngo extraordinaire pour na ba chantre chrétienne de toyebi pour na auto mona lelo to mona ngo extraordinaire mais yo zo yebisa biso nan to monité donc ozo yebisa biso ezango la to koti na stade de martyr to moni bato belé batondi ba place to esil mais yo bité non bo monité bato otonda lisusu donc c'est que bato to moni batondi na sando yo yebisa biso non to monité c'est que to mona lisusu eza prophétie hein. Donc omoni elle yé azala chantre te. Très bien. Omoni ko ndenge zalaka ki mutu azalaki chantre et puis a commis pasteur te yé azabongo te. Yé azamotei. Auti ne pasteur. Auti te ko uti azalo ko atiki. Donc yé pasteur. Azali ne évangéliste. Donc motoyo ateyaka sango malamu. Amen. Amen. Koyemba. Eli Saint-Esprit inspiré. A inspiré. Ndi akamati prédication. Amemi yango na loyembo. Très bien. Ndi akamati prédication amemi yango na loyembo. Pour plus mingi ezalaka ba yembi nde bakomaka ba pasteur. Mais ye azali pasteur amemi yango na loyembo. Yango kolobaki komona batu boeto komona ba exploit ba makambo ya zosala oyo ezosala ma oyo. En tout cas nga kumisa ka nzambe. Andero ya nzambe nazana mutu musolo na kopesa ye gloire te po ngai nazana vina ngai. Ngai nazana vina ngandenge bibelo bakeke sali ezali individuel. Donc en tout cas azana grâce ya nzambe. Amen. Amen, papa Luison. Une vidéo qui circule de toi où tu dis parler de la taille et tout, maman, tu nous as offensés. Maman Laetitia Lombo, ça va. Précieux me manque beaucoup, hein. Maman Laetitia Lombo, oh, abengi. Maman, pourquoi tu avais dit ça, maman, maman. Après, na ebisi na lobby maman Laetitia ozana besoin kakate o se comparer na ndeko na yo po mindima. Ça c'est la sorcellerie. Donc pour yo oyeba koza taille kitoko, il faut qu'on se compare na Beyoncé. Non, tant sous Beyoncé to Kim Kardashian bango ta mususu na ndenge bango babotela ta mususu babota na césarienne te ta mususu bango ndenge ye a kangali bumu bien mais biso voilà un sou mutu abota na césarienne oyebite libumu na alors kotiana mutu te ke po o asime ke ozatai kitoko mayele elongi kitoko il faut qu'on se compare na un tel nde soki eleki un tel ndo s'asime. Non, bien aimé, j'aime quelque chose. David a dit je suis une créature si merveilleuse et kobosana te na matière ya beauté. Bamsou baza belle de figure, bamsou baza belle de taille, bamsou pe bana ngonyo so ya kokoka, c'est-à-dire belle de taille et belle de figure. Bien aimé, soki nzamba sali ngolu, tu as tout ça, rends grâce au Seigneur.
et ce qui peut osa yangote et quand ils sont schizophrénité et quand ils sont collés non bien aimé, tu as un côté magnifique. On zamba salela yo découvre ça. Tant mususu olobaka bien. Tant mususu oyembaka bien, tant mususu ozanelo komo ya bien. Alors ne te compare pas de ton frère kaka pour s'accepter, non. Accepte-toi. Ok, merci beaucoup. J'espère que Bolanzi, le papa et la femme Tamar, denga lobby. Non, reçu la bino sous vidéo. Non, reçu la bino vidéo oyo. Camille te non reçu la bino vidéo ya. On appelle ça comment? Vidéo où il est kanaki d'Angola, il y a régisseur, il y a femme Tamar, Nenge azo expliqué. Comment est-ce qu'azo expliqué Marambu Nenge les kanaki? Donc c'est la bino après. Mettons commenter non sur la vidéo de il y a papa, il y a femme Tamar. N'ebi que papa nyonso azarana posa amona mwana na ye a bongi na vie, a se retrouver na vie et lelo oyo le papa femme Tamar. J'espère qu'il y a ça et puis. Et là, quand Nzambe, babota maranango. Et ça, il faut fonder, ça, il faut créer, babota maranango. Il faut que na kati ya nzoto, na kati ya makila, au changer. Au changer, parce que, et c'est là que ça inné. Ce qui est vrai, femme Tamar, ane loko ya Nzambe. Wana toko boya ngoti. Et là, quand Nzambe, et ça, pour moutou, lelo ba ye, ba obando lobela, il faut ça grâce. Il faut ça na grâce. Ton crucifié à 100%, t'as ça comme t'es total peu malamu. Ayemba pe banzembo, sepeli sa pe mitema na biso. Tous à la ingratité, tous à la crédit, pété, tous au mabe, tous à libos. Parce que nous, les Congolais, nous sommes comme ça. Ce mouton sali mabe, on soit mabe wana, au tché. On soit mabe wana, au tché liboso. Au bon, ça n'a que, Motoyo, asalanga tabola mundam. Parce que biso ba congolais, ma na biso de yangona. Mais ce que je m'aimerais dire, en tout cas, bon pe sa chance, bon prier pe po na ye, azamutu akoko isama. Ndenge to lo baraboye, ngane na lo baboye, naza pena ba erreur nanga, na ba défaut nanga, na ba point faible nanga. Mais mutu soka lingi yo akoede yo a soulever yo. Lelo papa alobi mwana ne abandango na âge 11 ans. Abanda déjà côté, donc azala déjà né loko nzambe et loko esenga kaka ezaka encadrement plus oui pasteur à côté ya mais ba rappelle na ba défaut ebelé bazakana ba défaut ebelé oyo il faut yo moko le canal na ba délivrance yango mo na ministère à combat baloba ke loko yo. Avant nano ba côté ba kolekisa yo na ba service aux honneurs affermissement pendant des années. Après ba dit ko leka na ba délivrance ya ba 7 jours à sec. Ozo leka na ba délivrance tido okita na brisement. Ba le chapitre mo ba noter au cas sur les pardons. Pardon on ne ko ata 2 mois ba te aka comment pardonner. Donc ça ba sujet belé. Et ça va thème est belé. Ce qui osa affermi. La façon dont femme Tamara s'est comportée. Elle est dans la prismate. Azama affermi. Oui, à côté anaye. Mais, Biso moto moni ba vidéo. Donc, ce n'est pas trop tard. Mouto asunga rabatu. Et ça, c'est Dieu. Nde asunga rabatu. Et puis, bateau baza tout autour de ba manager, ba pasteur nae. Parce que ça peut être ba manager, ça peut être ba pasteur nae, ba mekampe ko ebisi azala down. Asa obligé te aussi si concert au fongoli live ba dit ko répondre ba tout. Mais apparemment le ko la femme ça m'a zo kate. Ba aussi ko solo ba remarque tikana no ba live. Comme si concert, ça la promotion, ko ça la live. Par exemple qui ça concert et aussi ko beta. Mais au moment na live wana yemoko abandi ko beta li solo mutu boya lobaki na ngai boye mutu boya lobaki bo loba na nga répondre tana ko répondre batu ndenge ba lobaki ni makamata. Est-ce que c'est important? Si yo pas comme chroniqueuse ou comme je sais pas youtubeuse Tony le roi babiso o nga ko tunde na zaboya ata mutu lobi na ngai soki ndenge nini na bete kara
oui, encore répondre, bah, éclaircir opinion. Il y a d'autres choses. Il faut éclaircir opinion. Que tel kaboza ki boye boye na boye. Non, ils ont le soumouté. Mais ce qu'on va dire, ba fingio, ba lobi na yo, oya ko leka. Non. Ce n'est pas important. Ce n'est pas important. Never. C'est important. Oya ko éclaircir bateau. Oya bisa bateau. Bateau. Omoni. Ezala ki boye te. Ezala ki boye. Non. Non, maman Tamar. Wana o BBC. Omoni kote wana. O BBC. Kosa boye te. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Bateau balingi. Oza eloko nzambe. Eza na wakati na yo. Onction wana mafuta wana manye. Eza na wakati na yo. Mais si ko soko ke nango jika esili ya. Esili ya. Esili. Alors, merci beaucoup mes amours. J'espère que notre labino, toka bwana bino na labino vidéo, ou explication, il y a femme Tamar. Qu'est-ce qui s'est passé en Angola? Ils ont régisseur. Il y a pasteur Neema Sikatende, ne azope sa biso explication ce qui s'est passé au juste. Alors, notre labino bolanda, tina souke puis botika ba point de vue na bino. Et là, on n'est pas femme Tamar, ils ont que non, azan opposé, allez kabanini. T'es pas mon dans les réseaux sociaux, les loyaux, ils ont ça la biso bien. Et on s'en pour ça qu'on s'est justifié, aux afri à Koloba. Non, oyo ça abusé. Ote le banza, ba miso ba YouTube bezo bien, ba miso to sara musala onde li kamubo ebimi oyebwe papa lobi loba et sili mais ça musala ensemble ça la différence. Est-ce que mon ba maman lombo on a ba banda ba succès kala. Maman lombo tout le monde a question ba yambie une émission. Mais tout le monde a évité combien de fois tout le monde a maman lombo ça ba live hein. Mais la façon ya roloba mais maman lombo wana. On sentit que non oyo maman oyo azana kibonza mais elobele ye banaka. Elobele ya muta a brisé et ye banaka. Au moins mutu mo ça ba langage mo très sec. On le baloko a payente biso bana bandale talome lateli oyo talame ba oh celui des gens l'aximi so face na que non yo a mon sel nzambe ikende nango ka bongo non ça c'est o le ba muta bana orgueil donc eza nzambe ne azo linga bimisa elong face à vrai face ya mutu oko oza prophète au sakolaka mais oza ba défaut na yo lobi na beta ki histoire mo ya prophète moro boy o ya linga camarade nanga wana prophète na sa marié soki abetili solo abetili prophétie au simba mutu obinzamba za na katia soit abetili prophétie mais masanji o baloba masanji kindumba camarade nanga benga ba sa l'émission apesa ye rendez-vous na hôtel. Et puis soki wa suko kama nanga chip au parler ngana nga sko mane ko enregistrer ba sirene za yupote téléphone mozo enregistrer soki okomi yebisa ba oka mutubo ya tindinga na tanga kombote mutubo ya tindinga okotika na place wana boyina boy tozoka moi sko prophète wana mutubo ya tindinga o te pesa comme prophète wana te posa na ngoni sur place wana prophète wana fiancé ya camarade nanga à l'époque abande ko sa men église le prophète na bango quoi. Soit nga bimana mwana mondimi azaki pe ko tu chantre mobali na ye abando ye men église ya prophète wana donc fiancé à copine nanga à l'époque siko fiancé na ye to ebisi to bita ba prophète na bino sali yoka enregistrement alobi bwe akamwe de maina makile sili yoka nga to ko publier ye il faut to sambu ça to ko publier on te bibiche botika quand mambo son na ki choqué bon comprendre nga mais na ko publier nga lo wa mututé mais na ki vraiment choqué ko mona mosala professeur apesi o kanzo to malili akoye biso bota maki na mboka boye o sala boye ta eloko boye donc kitala tala metala donc faiblesse na ye ezaki kinumba donc biso nyonso nde tozana ba faiblesse ata ba pasteur o tozo mona o soki molimo santo azokita bana ba faiblesse na bango mais mingi balingaka ba garder trop en coulisses ko bimisa ko na miso batute to ba santo ba nzambe te pasteur akotaka deuxième
pasteur asala nyonso to sala différence eza que non eloko différence na biso na eza que non grâce on nzamba chekati na ye mutu musu asokoza na grâce akoteya mutu musu akoza na grâce akoyemba nga peut-être nakoza na grâce kaka koloba kande na oloba na misu na bino boye na lobi bo sepeli nanga pe bo s'abonner bo partager pe et ça grâce on nzamba pesinga yo peut-être nzamba ko peso grâce moko ya business yo soko bandi business okoya kate mutu na grâce na ye mais tout le monde ba pasteur te ba spécial roi ba nzamba te grâce on nzamba pesi ya côté ya biso mais ba spécialité ba sa ba tout le roi biso ba silika kapé nga na bi pasteur moko bando azara soko mutali kukume azara mutali kukume mais soki simi ko beta mwasi na ye aza bien mais akanda mukuse obatali kukume baza kanda mukuse ako beta ako bamba mwasi ne loko soko tellement aolo balikambo aso kokate ako bamba te loko kapo mutema ne kita mais aza bien na makambo nyonso donc faiblesse des aeka wana donc biso nyonso to wana ba faiblesse na biso to tenir femme Tamar rigueur te en tout cas aza sœur na biso to prier pe pona ye moko pe place aza na bato bazo entourer ba banga ete ba ibse vérité nga pona nga mobala femme Tamar fala ibse ma chérie en tout cas ces derniers temps arrête avec tes lives stopper na ba live et puis nous allons faire autre chose. Ok, c'est vraiment une très bonne chose à stopper na ba live à sa maman mususu à se concentrer na maman mususu à lukana kota na brisement tale loko prophète sikatenda yebisaka ye abi nazomona milingo za na kasi ya milinga tout ça c'est les milinga ceux qui yo mutu moko bato ebele baolo bakama be na kombo na yo baosala ba émission non yango na milinga eza femme moko ye wana ka po soko za forte na prière to osutuka be femme Tamar kosila nyonso yango eza na bato musu baleka basalaka ba album moko balimwa ba Blaise Maka orphelin ya pamba papa azate nani akosalisanga tala ba Blaise Maka tala ba Blaise Maka lelo oyo baza wapi baza ebele basala banzembo album ka moko alimwe na mais ceux qui ont basalo grâce au betika femme Tamar ezaka album moko asalo on dirait hein mais yango ezotambwise mokili mobimba po azoluka nzambe soki eloko afasi nga nzambe alongoleka maloba mabe aleka na brisement c'est tout ane eloko nzambe mais soko eloko nzambe soko ebi kosalela yango te ka nzambe wana alongolo eloko wana otikala ebobolo. Alors merci beaucoup, je suis pratiquement à la fin na otikala bino image oyo tokabwana bino na image oyo en tout cas moi je vous retrouve next time avec un nouveau numéro tokabwana image oyo boka explication c'est ce qui s'est passé na Angola. Donc nga ponanga na monyango na condamné femme Tamar à 100% te nga neti nga boye prophétie musuma na miso batu et surtout que to leka na kada na télévision boye moto muso azotala oyebite mais oyebisa bakati na ngai na miso batu oui eza na prophétie musu ba prophète bazaka sage sora na prophétie ya moto oyebisa o eza préliminaire ya likolo za balinga pambola yo fo sambela makasi fo sambela makasi pona vie na yo libota na yo mais o eza na kati na nga ke non te tala boye na boye te wana en privé pour prophétie oyo et lukele bato pe ba combat eza lokola mutu mo ebise nzamba opambola l'année prochaine osomba mutuka okende poto ba opambola na mbongo ebele ominge prophétie ya pamba Joseph Banderone ba yinaka elikolani lokola ndoto et ça la mananu te mais ba yinye déjà prophétie et kon lukelo ba combat ebele surtout en public surtout eloko malamu alors ba prophète pe bino pe ça ba prophétie boye ba ke loko nini ya koloba devant les gens pour na ko éviter pe ba problème tout ça femme Tamar peut-être à se sentir qu'il lésé baloba makamuna ye aza star aye ban baloba makamuna en public en tout cas. Moi, je vous laisse d'abord suivre ça et puis on se retrouve juste après. Bisous et restez branchés. Problème ezali nini? Bet aza na mission oyo Nzambe na apesaki ye. Mais papa, loba no likambaki cameraman, yo vont osimbaki caméra. Ta osimbi. Eza yo. Ngai nde directeur technique ya régie ya prophète ne Mayangola. Donc Régé Simba mi pa na yo na Angola. Ngai nde batindi nga pona kota poto mera éclaircir. Poto bimisa ete na ngambo moko. Prophète ne mazana ya inane na Angola.
Alors, ezalaki prévu fallait activité ezana sali mususu. Esika oyo ya pesi espace azotonga église ya 20 000 places mais esila kité. Le rôle esila kité esingila ki aluka sali moko oyo ezana minimum encore facile o bat bako kokoma pour participer na ba activité. Yaki ko arriver que sali oyo prophète alouaki ezalaki na même sali oyo pe maman na biso femme Tama il fallait qu'il a presté na samedi. Alors prophète azalaki na activité na vendredi. Si que femme Tama ayaki kaka uniquement pour à visiter salle et si ka kobeta pe apesa ba directive le lengeni alingi ba placer. Si je comprends bien, ayeba kite ke milulu ezawana, ayeba ki pe makamba prophète te ya ye makambo na ye. Voilà. Ayeba makambo pour apesa ba organisation na nenga alingi makambo na ezalela. Alors, il y a arrivé que tant que comme libande ya salle a coûté plein. A Tuni. Ni neza avec campagne ya prophète Neema. Alors le prophète Yamboko na biso tika na sala nini na kota. Na te kababiye na ngai pour na concert na ngai ya lobby. Et il est arrivé que pendant que ya zo kota, prophète a commis na souka. Vous allez ka kirti ya ba prophétie. Il y a prière et prophétique. Il y a un moment où il titre des soirées prophétiques. Il y a ensemble à la bateau, dans les prophètes et naïe moutoumon comme moi quand dans la salle. Mais il est arrivé que pendant que les femmes Tamar à Zokot, bah joué par le protocole, bah que vous t'es payé libo. So tant que vous vandi, bah la mort au pays d'ambe a payé message et pas le prophète et naïe. Auparavant, ce que vous l'avez les vidéos, le monde a que prophète a yébi pendant femme Tamar a yébi. Parce que abandi ko lobela ye ba tika yo po loba tant yo oleka ba yo loba ke tika te na ebi mais tika non caméra pour muta jouer biso image wana ti femme Tamara zo vimba ye to yo kana yo beto o mata ya ko loba biso ke prophète to ko landeli bi mo la ke prophète a yebi bien te parce que ayo ko tuna même biso ko tuna na kati ya mutuka nito bandi ko yo kisai na musique ya femme Tamara na kati ya mutuka moi déjà campagne et sili. Sérieux? Elle a bandé que c'est une prophétie. Alors, dans le monde, groupe, il y a 3 personnes. Moi, dans la famille, il y a des baza, il y a des proches. Bazos, na balobi, vie à moi, je suis dans le rôle de la vie où on zamba bazo tonga. Mais tout ça, est nécessaire pour ma cambo, on zamba bazo linga ça la pa naye, et ça la réalité. Dans tout bébé, ça y a un katikati. Et pour vous dire les choses, nous avons 3 mois et outil koleka. Pour vidéo, au moment bâti wana bakati kaka. Batati ko le roi mais ça na au 4 bakati o izara vitina na bango bakati. Sans pourtant aux gens ils les nécessaire. Femme Tama bandaki na se, abandaki likolote. Aibiste na zomo na 3 mois et outil koleka et le romo ya rozika ezalaki na solo ya rozika ezalaki na ndako na on a fait ce qui Singapour to biloko. Mais solo wana ezalaki symbole ya soro ya mabe oyo batu wana misatu babwakela kiyo. Mais lelo Zambé alingi yo. Yango atindi yo oya awa na campagne komi na suka me oyi. Ona zalaki na musala balingaka sana nzoto na yo. Mama mata likolo na bondela pona lungola. Yango kama be wana oyo monde ya satanique babongisi pona yo. Et pour arriver que femme Tama aboyi komata. Manager na pas zalaki na se avanda ki mbala moko atelemi ayesika femme Tamara zalaki alobi makambo nyonso prophète alobi ze alukuta eloko moko te sika na ndako na ye pe eza na bato moko babundisaka vi na nyonso ya ye tambolaka normal femme Tamara donc esa la matiko tak parce que ya sale prophète amoni ke muto na bengisa mata azo douter asali sembla atindi nzembo po a distraire masse malgré que vous me l'ensemble femme Tama aboyika komata parce que bandi ko ça la débat entre ba pasteur ya prophète na ba manager ya femme Tama et si femme Tama a se présenter donc so la ndeli bi mo la ki ba pena ba yebaki pena bien te même ngai pe na yebaki te na ko yebaka era se présenter les ba pasteur ba tuni oh mamoza ka sinana bitena za femme Tama na yaki pona za na activité lobi na yaki pona ba prophétie na yaki pona pesa communiquer na ngai. Pe makambo prophète tazoloba eza ya lokuta. Ah Lucas Zela malembe te bébé. Malembe nenga tuna question te chérie. Zela alobaki
Pe makambo nyonso prophète azoloba eza lokuta. Wana lobi na miso bato. Lobi bonga bi makambo prophète eza lokuta. Nde pasteur alobi. Video wana lokuta wana bimite po bimsilanga partie ya lokuta wana akangaki. Bozwa numéro na ngai bo graver ya WhatsApp. Bo lukanga na otinda bino vidéo complet. A humilié les prophètes boy. Alobi na miso bato makambo eza ya lokuta. Voilà mi posate, wana bazaka entre bango, ba manager na ba pasteur. Nde prophète a tuni siko nini ezoleka kuna. Nde pasteur a mati likolo sika prophète azalaki ayebisi ye balobi makambo yo lobi eza ya lokuta. Nde prophète alobi oh c'est vrai. Nde omoni prophète alongwe sika azalaki alandi femme Tamar sika azalaki na se. Alongoli micro abandi kotuna ye sikoyo bandi kosola sikoyo lokola en privé. Mama yo bimaka monga na zoye biso ya lukuta oyo nzamba lobina biso ya lukuta aboyi ko répondre nde atuni yo siko kombo na yo nani aboyi ko répondre maman pasteur azaki mopanzi abi aza pasteur Tama nde prophète atuni siko ah oza pasteur bato babandeli kaka wana ah oza pasteur aboyi ko répondre oza pasteur maman abotoni micro. Shalom Église, comment la femme Tama na ye pona kopesa communiquer na pona concert ya lobi alinga kitazonga des prophètes abendi esino loboko ataliye abi mama zambo yo salelaka le lobi oza pasteur ye wana nde azolobela yo nazomona groupe ya bato basangani bazoloba vi oyo ya mwana mwasi bazotonga tosala partout le moyen esila te. Na moni ete basinga o bane ko tongela vina yo ekomi ya kala lelo ezalaki mokolo oyo Nzambe alingaki alongola so wana o babwakelaki yo mais pona tini ya ogei na yo makambo yo kokomela yo nazomona kati ya milinga bakoluka yo bakomona yo te soki omoni makambo ekokisami te leka na ba réseaux sociaux finga ngai loba nyonso oyo lingi loba prophète aza magicien aza ndoki aza prophète ya lokuta signe kaka moko na pesi yo yango wana nde atiki ye bamoko femme Tama akiti na ye ake kovanda esika bapesaki ya kovanda prophète akontinue ba service na ye na ndenge kilt esilaki prophète mpe akie na ye nde prophète akei nde bandi kotuna oh femme Tama nazoyeba ye bien te to balakisi ye bavideo na ye pe to télécharger banzembo na to yo kisi abi ah yeyo ah bongo pona nini azaboye bongo pona nini azaboye est-ce ya kanisi lokola azaka pasteur il faut kaka makambo nyonso oyo ekokomela Nzambe a visiter kaka ye Nzambe pe akobombela yo a visiter epai ya moto mosusu mais ayebisi biso bobomba ba video oyo bien okomona makambo wana ekokisama po ezali mania oyo Nzambe na nga alingi aedike ye mais aza na grâce ya Nzambe likolo na ye baloba ya soki ya prophète yango wana donc oyo nalingaki na participer na réunion mpona koéclaircir opinion ce bolingi ba vidéo complet naza nango papa Lucas on qui qui passe Nzambe na donc si je comprends bien soki bato baboyi ko tcha ba parti wana komona ndenge nini ya tansu komona ndenge ya Emilie ki mosali na Nzambe yango bato bakasha ngo osengela ki siko défi etiama o siko Nzambe approuver qui est neema parce que on zoko douter na muto Nzambe atindi alors faut Nzambe na choix des fois prouver comme qui prophète à côté qu'est-ce qu'on a défi nazo mona na tribulance ya makasi la signe oyo kokomela yo po ye ba ete okutanaki na prophète ya solo pe makambo wana ekokomela yo bono okobondela boekolo limbisa ngai otindelaki ngai prophète na yo na boyaki kondimela ye mais tribulance wana olinga te okomona yango tokomi pratiquement na suka émission na biso merci ndenge bolandi biso merci en tout cas. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous serez avertis. Merci en tout cas, beau partager massivement ma vidéo na biso, beau aimer, beau commenter. On pe sa biso pe makasi ngu yangu ya ko sale la bino musala. Merci énormément à vous mes abonnés. Alors, et là on doit retenir église tokendaka pona mututi. Église tokendaka pona Nzambe.
Ayozo ken d'église. Ce que le but Hollanda, comportement ya bato, to ya pasteur, to ya basali mususu, parce que il y a d'autres personnes au basumo qui sera bato. Il y a d'autres personnes au talibo ah nzamba limbisa. Donc ça c'est que non asumu qui sayo, mais tu n'as pas de choix. Nzamba likolo asunga kaka. Mais ce qu'on kutani na église oyo moni que non awa liloba nzamba ezali vanda nao. Mais ce qu'on moni place mo ya ba mbriema ndeko ko perdre de temps inutilement te. Parce qu'ils a batu mususu azana likabo nzambe mais nzambe a brisé na noté. Nzambe a lekisi nanu a taillé yete. Il y a des gens comme ça. Alors, merci beaucoup à tout le monde. Merci énormément. Na bino abonné à Bibi Chimbomo officiel. Merci Nandenge bozo s'abonner, bozo aimer, bozo commenter. Ezo pe sabiso makasi pe ya ko sale la bino musala. Merci en tout cas. Je vous adore, je vous aime. Commentez, partagez, aimez en tout cas. Nyonso nyonso wana ezali merci en tout cas. C'est une façon de nous soutenir. Merci en tout cas. Restez toujours branchés sur votre chaîne Bibi Chimbomo officiel. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibi Chimbomo officiel. Bibi Chimbomo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibi Chimbomo officiel is the best.